papa azoko kalisusu te tope mama akomi frigide hemoroide komi sie polele polele esengeli oyeba na kobongisa makambo na yo malamu nde musala toye kolobela awa apara potre Paul nzambe na lola azam nzambe amawa na kala ezaina bande kwebele bazalaki komona lokola biso ba etozo salisa na nzela ya matiti ya nzete tozali kosalisa kaka te ezabeleti kaka tozolo bapamba me a quelques femmes l'air est bon tomoni na tango ya coronavirus awa toye komona Congo bololo ematitalo batu nyoso na sima Congo bololo mbangu bazoluka Congo bololo nini na Congo bololo zoka ndeza likaka matiti oyeza kosalisa na yango tolobi yo oyebi Congo bololo oyebi makasa ya tomate oyebi makasa ya manga kasi biso tozali na mayele wana koleka tozana matiti ya lolenge ebele oyezo salisa mamaladi ebele tozala problème hémorroïde tozo salisa diabète tozo salisa drépanocytose communément appelé SS tozo ko salisa tozala problème à carie dentaire tozo ko salisa gastrite tope estomac tozo ko salisa tozala problème à cirrhose de foie tozo ko salisa problème à rhumatisme tozo ko salisa hypertension tozo ko salisa tozana bande ko baza ko bela maladie tobengi stérilité bayebi sakayo ke stérilité ezalaka po ozana myom yango nde ozo botate ozo botate po ozana infection ozo botate po bakanyo na bakiste me kaka na mokili oyo tango yo zo lobake na zo botate po na kiste okoyoka pembeni kuna balobi mama moko boya boti na bakiste na ye azana bakiste me aboti po na nini bakiste na ye permettre ya bota me yo bakiste kanyima bota pourquoi infection ya baninga kuna ezo sala ke na ba infection na bango bazo bota me yo ya yo ba infection ezo boti sol suste et comme il y a une infection, il y a des gens qui ont été tatés. Tant que vous avez des soins, si vous avez des familles, vous avez des boulots, vous avez des mecs qui ont été tatés. Vous avez des prix à Yaki, Kaka Foufou, Adia Kaka, Kobota Bota Kate. Et comme vous avez des soins, vous avez des soins, vous avez des prières, vous avez des soins, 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 vous avez Eza po nano kutana na traitement o esunga kamwasi ya botate. Atoza na infection. Atoza na kiste. Ataba kangao na myome. Pusana nanu otala soki na sante normali yoko memamwana te. Paske oyo toko salisa. Bien sûr que kiste za myome zali. Eza na traitement na yango. Mena ope tali mabota epande kwa mwasi. Toza na traitement esunga kamwasi. Nalobie esunga ka. Po mwasi ya zwana nuzemi, ataba infeksyon ya zwana nuzemi, bota mwana, ba infeksyon toko salisa. Nanu yoka teke mamwa ya boti mwana, mwana bipoti boye, soka zagina ba infeksyon. Me aboti ende nge nini? Me yaliwe ba infeksyon ozo bota te. Topase na mwama wana po, ba kesyo ya zali mwa ebele toko lobela. Tozalipe na ba maladi o, tobenga ka mingi mingi sureuse de fo, natenga kiango. Ezali na ba verje dir, tope ba nduta. Omona mutu musu alobie ndute yaka po kaka so za mutu munene munene te omona mususu ezali aza mukeme aza na nduta ce sont des infections de peau ba infection tout genre toza ko salisa infection urinaire infection sexuellement transmissible o tobenga ka IST nde ko mobali pe to nde ko mwasi toza ko salisa alors tozali na epilepsie mutu azo kwea bozala nde ko moko akoya ka na ye bo memela biso ye o comprendre que to memeli bino lobiko. Vous avez un problème, il y a anémie SS, tope drépanocytose. Moi, non, si la kamakila, pamba, pamba, ma boko ezo vimba, ma kolezo vimba, li boumou santé normalité, toza ko salisa. Sinizite, toza ko salisa, yango malamu, pona ko monopoliser parole te, na ben ki ko souka wana, kasiba maladie ezali mwa ebele. Yango tanati, oyo maladie a hémorroïde, yoka, go hémorroïde, hémorroïde, nga ba omenga pota li boumou. Papa yo koutou goza du domen, hémorroïde za nini. Merci Maman Gloria. Hémorroïde, ezali dilatation des veines qui irriguent le rectum, c'est-à-dire ezali ko vimba misisa oyo ezali ko entouré rectum. Rectum ezali organe oyo ezalaka juste avant anis. Soki vimbi yango nde tobengi hémorroïde. Hémorroïde ezali des sortes. Tozana hémorroïde ezali kati tobengi interne, pe ya libanda tobengi externe. Tozali soko na ba forme ebele. Sorte za mibale, meba forme toza na hemoroïde, thrombose hemoroïdaire, toza na prolapsis hemoroïdaire, toza pe na étranglement hemoroïdaire. Toza li ko salisa yango nyonso curativement, c'est-à-dire tozo bikisa yango eza ko sila. Biso toza linde ko memela yo lobiko. Hemoroïde ebandaka tango mutu
aboyi ko sala entretien nzoto na ye d'abord ozala mwasi ozala mobali esengelo sala ka entretien nzoto na yo tango za ko lia nzoto ezo fonctionner sala ka ngope entretien pour e continuer ko fonctionner malam mais ozala ka entretien te nzoto ezo bonga ezo sala musala yo sala ka entretien te osonya ka malaria na typhoid e bongo tube digestif na yo ozala ka ngwa entretien te pona nini talatina ezala ozo bela te santé normale a elio soin moko to benga entretien pona bande ko mibali elongolaka ba kozanga makasi na ndako alibala tango abilei ya mwasi na mobali ndeko mobali akozala lemba lemba huko kane makambu pete ndeko mwasi akozala pe mabe mabe ne longite mabe na taite me azana ikaka mabe pona nini po azana ba hemoroide ekokomisa ye akozala na 30 ans 35 ans akozala pe na 28 ans mais azako bima lokola ndeko mwasi moko ya 50 50 quelques années or c'est pendant que ezala ndeko mwasi mususu akozala na ye azala ye na 50 ans 60 ans okomi ke yo po nini yake olinga kama mama mukolo bongo ezala makambo ebele tokosolola tozana moyi kasi nazako tali soke soko la nibiso ozi entretien okokomprendre ke okokoma mama o esengeli azala mama ne longite na kitoko ezalaka otomona kalibanda te kitoko ya mwasi ezalaka na ndaku na ye ya libala papa ye monda ye baka ke mwasi na ngaza kitoko to pe azali mabe santé normale eko normalize makambu na lolenge otobengi ya bakuple hemoroide ezali ko bebisa otobengaka bakuple vide couple tango ezakota na nzoto ya mutu misisa ezimbi ndeko akobanda ko developer ba difficulté akomona constipation constipation za la canine difficulté ya digestion romana ndeko mobali alié asali 4 jours akenda grand besoin te jour akenda grand besoin ndeko ako remarquer ke akosala ba sel très dur lokola ba ntaba akoki kosala ba sel moko boye très douloureux c'est à dire tango azo sala ngo azako mona passe pona nini parce que c'est quoi qu'il est libumu ya mutu za la force septique te libumu ya mutu ezalaka nzoto soki estomac sali musala nango etindi ba proteine na makila etindi ba vitamine na bisika nango déchets otobenga ka grand besoin ekenda kande na niveau rectum po ekota na toilette mais yo tango za ko vanda na yango pendant 2 3 4 5 jours ozo kende grand besoin te déjà oza ko développer problème hémorroïde mokolo olinga okende grand besoin ekozala souffrance pona nini okosala grand besoin moko ya pasi okoki ko umela mingi pe tango ko bima ekozokisa yo ezala bande ko bazako développer ba hémorroïde surtout interne hémorroïde bandaka interne tango interne za négligé ndeko koma externe ekobima alors négligence ndeza ko boma eza malamu te ko négligé ndengo moni biso bo ebenga numéro za affiché tokopesa yo traitement na base ya plante médicinale okobika na hémorroïde okoloka mukongo pasi makasi okoloka posa ko lieza te makolo moto maboko moto mukongo pasi mwa ya ozwa ba traitement eza ko simbate nde lolenge ya batu nazo luka bawo ba luka ba traitement e simbate baleka na santé santé normale zwa numéro eza affiché tokosalisa yo alors oko remarquer pe ke nde ko mwasi soka za na hémorroïde ko misiko libanda po avanda na kiti ndenge ngano to vandi boyo za pasi atande ko mobali akokoka te oko yebise vanda oko mala bande omuso ya mbie boyo yebise papa zwa kiti yango ya bite na hotel malanga yo kanisi ke azana posa ko telema te ayebi pasi na ye mutu muso mwana ke grand besoin azobanga azolia na ye azobanga deja ne na leboy na ko ke ko souffrir na grand besoin donc ndo mwana ka bema yeme makasiko ba maigrissement involontaire mutu bandi ko perdre ba poids ye moko pona nini poids na hemorroïde eza ko lia ye na kati donc na linginde bande ko nyoso ba tamboli la maladie oyo eza le komisa yo pete na kati na ndako alibala eza la okomisa nde mwasi na yo lokola camarade parce que soki ndeko mobali azana hémorroïde organe epesa kama kasi na couple ezalaka mukongo soki mukongo ezi attaque c'est fini mobali akomaka na difficulté ya kopesa mama bilei naye siko na mama wana omona mwana mobali oyo akomi koluka mingi masolo soki amoni ke tango ekokiba fete na mwasi na ye ba consommer mariage omona mwana mobali abandio beta masolo yaka to solola toza ba pasteur toya mbaka baka mususu na église omona ndeko mwasi azobi so papa nga na moni mobali na ngaza suclerté akoma kaka soki to komi na mama to beti de mwa yango papa kaka boye to leki si pe mwa kaka boye to lia kaka fufu madesu na loso me soki to komi na mama ko consommer mariage papa azo kokate
pona nini mobali bokomi ko vanda lokola bandeko yaya na leki bokomi ko vanda lokola ba neveu na ba nièce ale botongi papa bokilo botongi mama bokilo botongi basemeki ale ponyeye mobali akimi alali so la musie tikanga je suis fatigué or mama ko tombokela papa te e koza laza kobela so papa zali te zo numéro benga zo la soin zo la entretien nyango na lobi na kaya hémorroïde ndeko onyo swakoya azala na hémorroïde interne azala na hémorroïde externe obengi na numéro est affiché deko zo komo sali si fiche na consultation nayo okozwa premier soin okofuta te po o comprendre que soit toza ko pesa yo eza ya lobiko ezali ya lolenge mususu te tango ozwa premier soin yo moko moni changement oye siko bandiko somba sikoyo traitement nayo po to silisa maladie hémorroïde silaka. Donc, hémorroïde interne, top externe, toza vraiment spécialisé, toza traité en seulement, ce qui est à 4, 3 jours aux amobimba. Premier jour, douleur et sili, maladie et sili, ce qui fait que ça, 6 mois, nanda kweza la kate, oko fete jour moko me okota na histoire. Donc, traitement, o eza ko réactualiser mi bali. Oko mana bande ko moussousou babalana, il y a 3 ans. Mais mobali azala isousou mobali o abalaka avant. Donc, mobali na 2010, comme en 2013, moi c'est moni 3 ans plus tard. Oh mon bali oyo, a comme bo ndenge nini. Er to bana ko fete to sala ba jeune abiso moi sina mobile. Ye, a comme ro bet sanga ma solo, a comme ko kima kima moi mitendo moi télévision. So ke ko ko ambrier moi mingi, a comme attention, je suis ton mari tout ça. Donc c'est-à-dire que français ko ta kana moma na soka ebi ke a ko kana ete. Donc ce qui veut dire que nous pouvons vous réactualiser. Nous pouvons vous donner cette capacité. Oh, yo ba koko na biso bazalaka nango. 300 ans avant jour na biso alelo. Eza na bato bazali na mokilo yo, bazali pe kobela, bazali pe kokutana na ba difficulté to zana ngo lelo. Bazali kobika na nini? Ezekiel chapitre 47 verset 12. Tanga ngo o comprendre que nzamba chance était na se amoi pona lobiko na yo. Nzete wana yo eza nango te menga na zana ngo. Pusana omona yango ozwa lobiko. Cabinet santé normal aza ko rassuré. Na pe aza ko assumé. Na uti ko loba pe na bandeli. Na ka o etali hémorroïde interne. Ce qui m'a dit que je suis la moitié de la mobile, à tes os seigneurs, à tes obimisa makila, à tes bimisa bambou manasima. Dès que je suis ma premier soin, je suis au félé. Je suis à la fiche, à la consultation, à l'examen. Mais soin à l'iboso, tu as fait ça, nanou. Pourtant, je suis au félé, je suis au félé, je suis au félé, je suis au félé, je traitement au félé, je suis parce que je suis au grand changement, je changement au félé, promesse na guérison. Donc, je vous dis et je vous l'assure. C'est ce qui se passe chaque jour. Hémorroïde, tosakanisaka yangote. Ce qui est à 4 ndezouaka, plus ou moins une semaine, deux semaines, selon l'organisme, yandekomoasi. Et ça, c'est un mobile. Yangon a l'obin de mobile, moukolo aliboso zoya. Maman a kosepela makasi. A komitu na soko kendaki wapi. A komitu na soki a solo outi wapi. Parce que nous sommes prêts à rendre l'homme homme. Koko zalaka papa po yondo bala po yo mutopesa biloko te. Donc zala papa oya za kwa asime ba responsabilité conjugale na ye. Na bandeli na lobi sans toutefois soutenir la polygamie. Na zalaka polygame te na soutena kango pete. Me na lobi boe. Na tango akala okokuta papa moko na mboka azana basi 6 na lupango moko. Alali ya lelo, lobi aza kote ya mama Irene, lobi kuna akote pa mama Irene, lobi kuna, osuka pe 4 na zemi, 3 na babo taiki ya baneli, pe a vivre longtemps. Okuta papa na zala kakaboye. Lelo eza nini? Babiro, bilei, babilo otozolia, maka mususu, entretien zate, leka na santé normal, to reactualize yo. Le même jour, soko zongi nandako yko za marié. Il faut maman tout na yo, papa ouuti wapi. Et naza sûr que maman so zoeli papa numéro oyo, oyo ou pesa biso cadeau parce que tozolo ba makambo solo. Infection eza nini? Eza le pa ya ba papa, eza le pa ya ba mama. Merci beaucoup. Ba effet nango eza nini na kati ya nzoto na biso. Merci beaucoup papa ndeko pati. Ba infection tozali na ba modèle ebele ya ba infection. Tozali ba infection de peau.
oye salaka banduta, tozana ba infection oye salaka ba ten tondante, oto benga mingi ma palata, tozana ba infection ebele, mais banduta ma palata tozo salisa, ba infection de peau tozo salisa. Mais infection to lobela mingi a eza infection oto bengi sexuellement transmissible IST. Tozana ba blenorragie, tozana ba syphilis, tozana ba gonocoque, tozana ba champignon, tozana ba bactéries. Toutes ces infections là, ba yaka pona ko détruire appareil urinaire ya ndeko mobali to pe ndeko mwasi. Soki ba infection ba koti na nzoto ya mobali na nzela appareil urinaire, ba kenda ko séloger na ba bourse to pe na ba usine productif ya mobali. Kuna ba ko kende ko lia nkona ya papa e ko koma léger e ko perdre viscosité et qu'on perdre qualité nango na quantité. Yango komona papa oyo azala problème peut-être ya kobota akokende na ba examen ko sala spermogramme ba ko yebisa papa ke ozana problème ya oligospermie, azospermie, asténospermie ou viscosité. Viscosité c'est quoi? Ezali perte ya poids, ya kilo, ya qualité ya semence ya papa. Oligospermie ezali nini? Ezali presque absence ya semence ya papa. Asténospermie ezali bolembu ya nkona ya papa oyo ezalaka na kati ya semence ya papa. Okomona ezali na ba oyo bapesaka pena zemi ezalaka oyo tomonaka te. Mais il y a des contenus baza de milliers de milliers. O basala so papa apesi mama po akanga zemi bazala ke bele baso sala course po bakutana na ville ya mama bayeba kosala mwana. Tango bazo sala course wana soki moko kaka akutani na ovulation ya mama na ba ovaire basali fécondation. Fécondation ni yo lobaliki. Fécondation ne sale mana niveau ba trompe ya mwasi. Tango yo sale ma fécondation ba kosala to benga ka migration. Migration est un déplacement du trompe au cavité utérine. Na cavité utérine ce qui est commis ba kosala to benga ka nidation. Nidation c'est la fixation de l'œuf dans la cavité utérine de la femme. C'est-à-dire l'œuf wana nde ba benga ka zygote. Zygote c'est-à-dire mwana bandiko se formé à se fixer na cavité utérine. Alors, ce que papa azali na semence qui to côté o ba nyama ba infection ba lié. Papa ko banda ko loba moi so abota kate moi so abota kate akozwa moi si mususu o wana pe ko bota te azui mususu o wana pe ko bota te zoka nde ezali papa yango tozo bisa na papa choza ba infection o remarka o suba kana pasi ermo ozo suba masube za solo makasi ermo ozo remarka ngwe za colorer neti no makila tope ozo mona mikusa na nzoto no mobali tope ozo remarka ermo ko vesie swa ka o makasi ermo ko ke ko suba ozo ka ke quantité masube za belela kati me ozo suba mukie ba gouttelette ezali mabe okoleka na santé normale toko salisa yo ezali pena ba papa mususu soko négliger ba infection makasi ekoki ko memona prostatite. Prostate ezali organe, prostatite nde maladie, c'est-à-dire que certains c'est comme na niveau wana to salisaka très efficacement à base de plantes médicinales ba examen yo soto sala kango na moderne na ba appareil moderne mais traitement de rancité tosa kozwa soin à base de plantes médicinales pona nini po to remarquer efficacité nango ezako annuler ba réclamation mutaza ko ya abiki waya ye abiki waya ye abiki bo to vendre sa traitement bo endeni to changwa la portée de tout le monde bande ko bazwa lobiko na uti ko loba ake na ye ko loba la makamba maladi pambate na ende ko pesa yo lobiko selon Ézéchiel chapitre 47 verset 12 et sengeli otelema ko vanda te nde ko asa kenda sala ba examen ba pesa ba traitement et simba kate o meli ba ki sio lembi yo nde mutu na zoluka na sans ya koloba ke o le kape pa la biso zwa traitement otande ko mwasi infection boucha ka ba trompe infection pesa ka mikusa o ko mana ba periode no e komi perturbé o ezala ki le 15 kuna o komi le 22 le lozo ngi le premier ba mususu kutu e kata na ngope ba periode ezana bande ko basi oyo bazwa peut-être ba tonga repo asituki amunyo sezongi ozongi no normal ezala bande ko basi mususu likoloka ka ya mwa mobulu ale mikusana nzoto ba perturbation pai e komi scot ba tan ela ya ba sanza po amona wana nde ba koyeba na ba voisins nyoso même na classe même na université ba yeba kake soka yete seke amona ki batana ye pasi o wapya ko lela komi bwaka ba musuba somba deja ba kisi na bango ya calmant juste ka po soki bandi amela ba anti douleur na epo ayoka pasi wana te alors toza ko invite ba infection wana ebele ba komisa ngo cause ya stérilité et pas bande ko basi non et pas bande ko mobali oui mais pas bande ko basi te parce que bande ko basi ebele ba bota kana infection azana infection mais aboti nanu mwana bazali azana myome mais aboti mwana azana bakiste aboti mwana bazali
yoko komi sango raison te baka ngai ngana myom yango na botaka te mo ba opere myom eleki pani nona ozuze mite o baka ngai na kiste ona botaki te bo ba opere kiste bimi pona nini ti lelo mwana zo yate o baka ngai na ba infection bo ba peso ba traitement e sila mwana za wapi eza na likasa eza na nzete o tozo pesa ba mama mikolo ezo sunga kaka zoazemi donc yango ezo zwa kaka kona ya papa epesi yango durabilité mulai na mobilité ya makasi mama akangami nde musala nzete wana eza kosala voilà eza ndenge moko na nzete toza kosalisa bandeko baza na drépanocytose ss bana ss baza na problème ya ba hémoglobine moelle épinière apesaka moelle épinière apesaka ba hémoglobine saine normal. L'hémoglobine, il faut pas vivre pendant 120 jours. Dans 120 jours, il ne faut pas vivre dans le monde. Mais comment est-ce que vous avez un problème avec l'anémie SS? Il y a ceux qui ont le primaire à pécher l'hémoglobine. L'hémoglobine s'est déformé avant 120 jours. A koufi avant. Et avant de koufi, il y a une malformation. Il y a une circulation à Makila dans les autres. Ndio komona mwana oyo avimba kama boko wazo vimba makolo libu mukotonda aliaka bien te mikuwe sala kabango pasi parce que na kati ya makila ezali na ba composants ebele me composants o eza concerné na makambu ya anémie SS eza otobengaka hémoglobine na kati hémoglobine eza na protéine otobengaka hémoglobine les hémoglobines bango nde basalaka musala ya ko transférer oxygène na kati ya makila na sang. Makila tango zo tambole tambola kana oxygène. Ki zo pe maboye, eza oxygène. Siko si les hémoglobines ne fonctionnent pas bien, corps mo bimezi problème. Parce que ba poumon et fonctionne la ka partir oxygène. Alors tango ba hémoglobine zo kufa nde ba no bazo zo ba problème. To pesa ka bango traitement oyo et sala ka ke ba hémoglobine wana e vivre longtemps. Mwana azala autoproducteur makila ye moko. Parce que to monaka e belé bazala ka makila esili bazongisi e makila esili bazongisi eza mabe. Soko weli biso bana oyo eza malamu mingi toko sunga bango bakobika ndenge baninga baza kobika ko bomba mwana oyo na ndaku te meme ba mikolo pe baza na ba problème oyo bandeko baza na epilepsie pe tosalela ka bango par rapport ya diabète ko lobela biso ni na bandeko bazola nda biso na ngonga oyo pona kokono ya diabète na oyo etali diabète eza na ndeko moko ayaki avant ya tuninga lo papa ange mais diabète ango bolobaka est-ce que bikaka mais ngana ka mwende ko ana na ebisie papa. Yozo na posa lobiko okotunela ngana musika opona kenda kuna na basali sanga na mona même pas changement ngala bi est-ce que kuna eza awa oyo na oyo est-ce que kokani esengeli otelema oya esika tozwami obanda kozwa traitement nayo diabete esilaka ndenge nini parce que traitement na biso ezalaka kotsoanye ba cellule ya pancréas. Pancréas ezali organe o ezalaka na kati ya mutu nyoso même atabo bomiso so bokomona pancréas atana ntaba pancréas eza eloko ala so epasuki bololo ebimi misunye bebi nde pancréas epa ya mutu ezali sikoyo diabète ezalaka nini eza tango individu oyo azana pancréas o eza ko fonctionner lisu malamu te ezo produire lisusu suffisamment l'insuline nécessaire pour l'organisme te soit eza ko produire lisusu définitivement rien nde maladie bandi wana. Alors, c'est-à-dire, ce qui mutu a un problème ya diabète, et ni koloba ke pancréas na ezo salaté. Traitement na biso ezako travailler sur les cellules du pancréas. C'est-à-dire quoi? Tango ezali koya olie biloko, biloko musu za na sukali na kati. Ato boy kolia sukali oyo. Yo yebaka keza na biloko musu kolia subsistance glucose e kozalaka na kati. Alors tango zali kozwa biloko zako lia organisme a partageaka chaque chose na kote nango. Tango kozwa sukali estomac atindi yango kote pancréas zali. Estomac lobi ah musala ba sukali na ba bololo ya ngate atindi epa ya pancréas. Pancréas yambi olie a transformé subsistance sucrée en glucagon na insuline. Pancréas lobi ngana na pan na osalaté. Ali esali retour na makila nde to ya sukali emati. Tango glucose ezo sala retour na makila to asukali emati yo kotoyo ba vertige kotoyo miso komi flou kotoyo kosube komi ebele kotoyo oyoka banzala er nyoso munoko kokauka sukali na munoko er moko soki obwaki soi ba formi ba kolanda soko za kosuba na se
pour tout le et sali mousse hein le la savon voire même pas fourmi peut pas quoi l'endamé masuba na yoana pour la nini pour sucre et zamingi na kati organisme si quand on souka les zamingi na kati organisme et que pancréas sali moussala na été pour bas cellule na été koufi au commandant si quoi information et qu'un rein rien à produire si quoi yo maille belé pour la nini pour maïwana et sala dissolution et diluer soukalo et matina na kati ya makila allez automatiquement tango rien à produire maille belé pour maïwana si quoi et bima fréquence à ma soube continue. Comme ça, mukia bavande a subi. Mukia bavande na butu akokiko suba même 10 fois, 12 fois. Alors le kola zo suba mingi na butu, moya la la paix ezate ba insomnie. Banyoko amara mingi bandeko. Siko traitement tozana ngwa base de plantes médicinales. Diabète eza maladie a leloté. Bakoko na biso babelango. Bazali ko bika ndenge nini. C'est question de savoir. Mon peuple périt parce qu'il manque les connaissances. Soko yebi yango oko salisama. Ayango de to l'équipe pour reformer OK tozali na traitement o ezali ko bikisa molo suka lesongi normal pe biso tango ezali ko zo traitement na 20 jours ya traitement o banda ko lia biloko sans choisir ke ko lia ote wana ezali na tina mokote soko kutani na soin ya vrai tu vas tout manger de lolenge tozo ko salisa diabète na santé normale Merci beaucoup maman Gloria. Pour la gastrite d'abord, ezali maladie oyo babengaka mingi estomac. Tozali na traitement oyo tokopesa yo ekobotisa esui. Topetisi oyo ebeba oyo esila na kati ya estomac na yo po obanda kolia pe biloko nyonso. Omana mutu muso azobanga ngala lia ngai ngai te po estomac sala ngapasi. Nga ponduli zuzu te po so na lieka na olala te. Nga boy estomac wana eza na traitement nango okolia biloko nyonso. Po na nini ezalaka nde acide gastrique o ezalaka sécrété na kati soki kuti eloko te nde ezali ko créer ba difficulté. Toza ko salisa. Carie dentaire wana tambange bimi ezimbi ndenge nini. Na ko pesa conseil na batu oyo baza ko bela carie dentaire. Kozala na bitida ko longola ka minute nano ko kisi 60 ans. Parce qu'avec le temps wako situka munoko nyoso etikali polele. Parce que ozaka oyo ezui olongoli. Yango penya mawana azalakaka a effecter linu oyo. Tango oyo zolongola wana akina nzaka musolongoli wana akina musuko otikala ndenge nini. Zwa traitement na santé normale numéro est affiché. Toko mola munoko mobima. Banyama tu ya mino bazana kati bakufa. Bazalaka pembe mitu ya rouge. Bako bima bango nyoso bakufi bakauki otikali na munoko kimia. Pona romantisme tozali ko salisa yango faute du temps. Toko tangela yo sinizite ata mutu za soa ozo ka pasi makasi ozo pema na pasi oza na rime moyo isi la kate na soin ya voix no échangea toza na soin toko peso pona sinizite toza na bande ko bazana hernie inguinale hernie iatiale hernie bilatérale hernie ombilicale toza ko salisa ngo très bien toko paso la té ozo mela ezo sila mio mena kiste epe kisoko bota té atoza nango okobota nanu mais ça dépend ya munene nango soki eza munene makasi ekozwa traitement mama ekobima na voix basse mio mwana zomona ekobima nango normal eza la cavité utérine sika mwana vandaka ekobima stérilité eza maladie eza teke soko za na stérilité okoki kozala eza la bandeko mususu baza kolandanga mama Gloria aza na mio mte ana kiste te apena infection ngote na botakate boyebisanga cause ya stérilité na ezani donc nanu azui soin on aza kolobela wate traitement esungaka mwasi asala nini abota nzete on aza koyebisa yo esungaka mwasi ezui kona papa epesi yango vimulai na kati ya terrain de probabilité donc papa epesi kona etikali ezo umele zo zela kaka le jour de chance pour fécondation et salem. Mais à la bande de Kwebele, dès que papa est au côté, il est confi.
ezo pesa probabilité te mama soko zo bota te eza pona myom pona kiste te mais soko zana myom tope kiste santé normale azali na traitement à base de plantes médicinales très curatif et très efficace donc ba papa ba mama bilenge basi pe bana pona o etali hémorroïde na sina lobaki nyoso na lobi hémorroïde toza ko soigner ngo jour à liboso oza na changement total libale yo moko comprendre que je prends les soins ya misa to tosine pona ya kati ya libanda deux semaines abordablement na santé normale. Donc vraiment na souka et émission à vous sur la santé normale. Bolanda qui n'a aucun bignon sur Oyo, phytothérapeute Ange Gassimou Sassa à l'obéli Bino à travers ma malade Oyo, société congolaise, et j'ai dit qu'on souffrait n'a yango peba au bazar n'a pas de poteau. Bon banga, t'es pour hésiter, t'es pour bengi juste dans ma numéro Oyo, et ça affiché yémoko à quoi y'a Bino, à quoi y'a Babino dans le téléphone, peu à quoi rejoindre un rendez-vous, au Kéi, pour une traitement à Bino, bah rhumatisme, prostate, gastrite, asthme. Surtout dans ma lilo et la gana, ma corona, y'a qui n'a dit pas ma paix, ma wana, pour qu'on soit vraiment solution. Y'a wana, la tiki bino, ba été, émission Oyo, la numéro ZBD, pour qu'on comprenne ce ZBD à travers toujours émission, y'a santé normale. Papa Gassi, au revoir, n'a pas de déjà, bah on l'a d'accord, mingi, mingi, à travers le tandoïkie, na maloba yasuka, photo kabwana. Merci beaucoup, maman Gloria, au revoir, nanga, na kope sango, na koye bisaban, ne kope la ko rappele bangoke. Souwe anzambe ezali mutu nyoso azala na santé normale. Yami bale lokola anzambe alingi batubaza na santé normale, akeli nzete na Ezekiel chapitre 47 verset 12, ke se yon de personne malade, dir ba eba zobela, na ba eba zako belisa. Nde tozal ko lobela, pona ko pesa pe lobiko. Paske tozo loba kaka pona maladi teme, tozo loba ndenge nini tozo salisa yango. Toko banda na likambu oyo apotre Paul aza koyebisa na ba chrétien na mukanda 3 Jean au chapitre 1 verset 2. Apotre Paul alobi, je souhaite que vous puissiez être prospères à tous égards et soyez en bonne santé. C'est un souhait de l'apôtre Paul, ce qui veut dire c'est le souhait du Seigneur. Nzambe aza na posa batu bazala na santé normale. Parce que santé de fongola ya ba activité nyoso. Et puis tozo komona Jésus-Christ azako kutana na mokaka tani moko na pitina Bethesda atunie monsieur veux-tu être guéri donc Yesu azali na makasi nyonso ko yebiseka bika mais atunie soki azana volonté ko bika donc lobiko epesa melaka na muto azana posa na yango talatina bible ezako loba ete ce n'est que les malades qui ont besoin de docteurs ou de traitants en tant que phytothérapeute. Nde toye ko lobela ba maladi o mama Gloria Tuni, ba maladi boni to salisaka, ba maladi nini. Premièrement, avec efficacité to salisaka interne pe externe. Mikongo pasi, abdormal abdominal, ata ezali ko saigne, ata zo saigne te, to za ko salisango makasi. E pa bandeko mibali e pesaka bango bolembu na ndaku. Papa ko koza musicien, koza la pasteur, koza la bureaucrate, koza la wewa, koza la chauffeur. Si nandaku kimye zate madame akosilikela yo ezate po ali akite mais bilei ya solo na libala la kafufu na kwangate ezana bilei ya solo ya babalani kasi soki papa azoko kalisusu te tope mama akomi frigide hemoroide komi sie polele polele esengeli oye bana kobongisa makambo na yo malamu nde musala toye kolobela awa apa rapotre Paul